Vous écoutez la radio de la référence www.radiolisolo.com. Radio-Télévision Lisolo, la radio de la référence numéro 1 de la diaspora congolaise. Afrique, ntango bandeko bauti Afrique baye koluka mutuka ya kosomba, loba mutuka ya kosomba. Baye basungi mpe ndeko, basombi mpe mutuka. Nazo exemple, mutuka ezalaki 1500 euro. Bango bayebisi mundele wana ke yebisa ezali 2000 euro. Mundele balobi: "Pas de problème, boya na ye voiture kwa 2000 euro." Ah, Nzambe a bien. Bandeko, Nzambe a bien. Mama, Nzambe a bien. 2000 euro pepa. Tata bato asambelaka Nzambe na ye, atikeli voyage na maboko na Nzambe, baaffaires nde mpe na maboko ya Nzambe. E bandeko na ngai, botala makambo ekoleka. Tata wana mpe aye, ezali koleka na marché oyo ya babenga nini, ya Esena, oyo ya Esena, marché de voiture ya samedi. Mama Charlotte, makambo nini ezoleka? Baye na 2000 euro, bapesi tata wana. Mopaya na bango mpe ye wana aza mpe wana. Mundele na miso na bango akote pampampa 1500, alongoli 500 wana, azongiseli mama na miso na bango nyonso, apesi 500. Bala bosiko moto aye kotika, moto akomi kokima. Tolekisaki mbongo ebe pesa yango. Très bien. Ah, baduku, tolekisaki mbongo ebele te. Babi te, ayokeli yo mawa, akitisi prix ya voiture. Pesa yango. Très bien. Wana premier exemple. Deuxième exemple, ezoleka na mboka na Esena awa. Ndeko moko mpe akende kotika mosusu, asala kaka affaire ya motuka. Ndenge wana basali affaire ya motuka, très bien. Baye mpe bafandi côte à côte, chauffeur awa na ye chauffeur atambusi na moto ekosomba motuka. Bien aimé azwaki mbongo, atie na poche. Mbongo wana ekweya ye, olie ekweya ata na gauche, droite, ekweli kaka na makolo kaka ya kolo mbongo, kaka ndenge ezalelaki. Sikoyo lokota moto ta mamoka mwana kaka na makolo ya kolo mbongo. Yoka ye mpe mbongo euti wana, okwisi mbongo, mbongo na ye propre. Bien aimé, l'avidité peut te tuer. Eloko ezoboma mabala lelo oyo ya bolingo ya mbongo. Bafamille bazwi baproblème à cause ya mbongo. So lelo motuna oyokaka famille oyo ekabwani mpona o Kindergeld, oyo mosusu ekabwani o tolingi kosangisa mbongo ensemble te. Moto asalaka baaffaires, moyen mobali ya contrôle yango eza te. Ni connu ni vu, ni connu ni vu. Nde eloko ezoboma bato yango, la cupidité. Personne n'a très bien. Dieu tourne le dos, mes bien-aimés, à tous ceux qui sont cupides. Un cupide n'ira pas loin avec Dieu. Yango cupidité ekomi lelo ntina l'église, prophétie ya lokuta à cause ya cupidité, à cause ya bolingo ya mbongo. Bien-aimé, nazalaki scandalisé na Paris. Eh, Nzambe, basali ya motindo baza na Mpoto awa. Nakei na Paris, naye kokuta bato moko boye na kompagnie. Moninga na moko yaka pasteur, tokomi wana, bandeko na ngai bazobeta masolo entre bango bapasteur. Babitala so okomi kaka liboso ya moto, omoni kaka na nga beta oyo kobeta kaka ebeta na so ekosimba, esali esimba. Abi yoka mpe lisolo na be nakotaki mondele moko boye, natali ye, namoniki mondele wana la papa na pete ya prophétie boye, esimbi mpe nazwa la danse. Mais moto oyo ozwi mbongo wana, moto wana yo opesi prophétie wana, ayebi ke uti epa Nzambe. Ntango akozela ekokisami te, yo kolobaka: "Ah, banzambe na bino wana eza mboka maseki." Bien aimé, tozongela Nzambe ya solo, totambola kati na.